nasilisi boy ozala musicien politicien ndenge bofinga na kawana boyeba ke mokolo moko nyonso ekoleka nyonso eza na suka nzambe kaka kotikala donc ozaposa mpe na nzambe talatina toye liboso na bino na komema mokulu ya bamusicien nyonso bakotumbanga pamba na pamboli bango nyonso parceke bamanda koloba kemisi yo okoke mokomi makambo ya nzambe ndenge nini tolinga kaka ndenge tofinganaka nono batika yo mpe toya na makambo ya nzambe na koti obi na sinye makambo elekeli bato ebandi ndenge nini oyo makambo bafinganaka bamusicien Pasteur Ayawa. Alda Pulsar 9.1 dans la maison comme jamais. Retrouvez-moi sur Fimbouna Fimbo avec Ken Piana pour tous les événements. Si vous voulez la bonne qualité avec de bonnes images, contactez Fimbouna Fimbo avec Ken Piana. Si vous voulez des bons matériels avec des bonnes images, contactez Fimbouna Fimbo avec Ken Piana. Mariage, anniversaire, soirée privée, contrat publicitaire, clip. Pour tout ce qui est caméraman, contactez Fimbouna Fimbo avec Ken Piana. Et moi pour me retrouver c'est Pulsar 9.1 sur tous les réseaux sociaux. Et sur YouTube c'est Pulsar 9.1 pour retrouver tous mes clips. Et pour les restes des réseaux sociaux c'est Pulsar 9.1 aussi. Voilà, merci beaucoup Bana Congo, merci Bandeko tout Bozolanda biso partout à travers le monde. Bandeko États-Unis bobenga vraiment ebele. Bandeko Angleterre, bandeko partout vraiment bobenga ki bolanda ki ba image il y a 50 jours, il y a jeûne et prière. Oh tochela ki bino na kati ya Fimbouna Fimbo en tout cas bobenga ya biso ebele. Tolobaki tokoluka par tous les moyens to sololana prophète Emmanuel oyo azali motindami ya Nzambe to sololana ye toyeba pe parcours na ye parce que lelo bandeko ebele bobengaki bopesaki ba félicitations ndenge église batu bayaki vraiment ebele na clôture ya 50 jours de prière to sololana pasteur na prophète toyeba moi ba difficulté nini pe bakutana nango na musala oyo prophète Emmanuel bonjour. Bonjour ndeko Ken Nzamba pambola yo a pambola pe balandi ya Fimbouna Fimbo bisika nyonso bazali na sengi bango bayamba biso na esengo pe na bolingo na mitema pe na bandako pe na babiro bisika nyonso bakolanda biso Nzambe tata Nzambe yankolo Yesu apambola bango. Merci beaucoup. Merci prophète biso ndeto kopeso merci au disposer les biso vraiment ta ya koyamba biso. Alors prophète Emmanuel okoki ko betela biso mo muke parcours ya prophète Emmanuel toyebi ke na musala nyoso ezalaka na début lelo tozomona église eza munene est-ce que tokoyeba musala ya Nzambe o bandango koma aneza masolo ya molai nalingi na komisango na mukuse pona mutu azala musali ya Nzambe bato ebele bato muke eza na tina te parce que rien ne dit pas que soki église eza munene bato baza ebele nde mutu aza na Nzambe ou encore rien ne dit pas que soki bato baza muke nde mutu aza na Nzambe. Non non, ce qui compte il faut mutu wana abengama aponama na insister abengama aponama na français azui appel après azui élection wana nde ya motuya. Et donc na biloko mibale na bengami na ponami réponse ezali iyo ezali oui nde
véritable parcours yango wana na épargner ba détail mosusu ekozala natina te. Na bengami na ponami solo, na bengami na ponami bato ebele église munene eza na tina te. Bato ebele to bato muke ezali kuna na lola awa na sena moi eza na tina te. Bakoza la ebele soki na koti bangolo la te eza na tina te. Bakoza la pe muke soki bakoti lola te. Mais c'est qui compte baza la muke nazala bato mibale. D'ailleurs Yesu alobi esika mibale misatu basangani na kombo na ye azawan alobaki ata 20 te alobi kaka mibale. Ozomona. Et donc masolo talakaka site na yo oyo etonda polémique. Moni il faut qu'on contrôle nazo épargner ba biloko ebele peut-être na mutuna nde kwa kolanda na lingi nazala vraiment na modestie na limemia na balandi oyo na zomi adresser na bango. Et donc parcours c'est que na bengami na ponami wana ekoki mena tolobela plus musala nzamba zo sala. Voilà motu. Merci prophète Emmanuel. Toyebi ke musala ya ki prophète eza musala o bokuta na ba difficulté ebele ebele. Est-ce que toki koye ba difficulté ni okutana nango? Oui. Ti le loko ma peut-être bo. Merci beaucoup. Motuna malam. Dena lungo na makamanza na bandi ata na musala na yo. Yo pe okutana na ba difficulté ebele. Il n'y a pas musala oyo difficulté. Commerçant azana difficulté. Bakoyi ba yembongo. Politicien akutana na difficulté. Homme d'affaires na difficulté. Nano na longoli église. Maintenant na yesiko. Même ata na mariage difficulté zalaka. Maintenant na yena musala na biso. C'est normal biso to benyango ba épreuve ba coup ba difficulté ezali ndezi Yesu alobi ndengeni ngai nzete ya mobeso basalinga boye ebongo bino banzete ya kokauka. Maintenant na profiter na balandi nyonso ezalo za musali nzambo kola ngai ezala bino bo mesana na site oyo ndenge koma populaire na koko yebiso ata na affaire ata na musique ata na commerce ata na bal. Difficulté est empêché yote. Difficulté ezali escalier ya komatisa mutu. Yo zolanda ngai. Na ye ko encourager yo. Okokuta na ba déception, ba trahison, okofingama yo zolanda ngai kaka o moni ngai na ye ko yebisa yo telema. Musale zangi difficulté ezali te tant que toza na sena moi. Zomona. Et donc na musale nzambe d'ailleurs c'est normal. C'est normal batikité ya peut-être batikité mususu omonike na langage na ngana sana tendance à communimiser et zolo bateke na kunakuta na bakumoko ya lolenge na lolenge mais na minimiser yango parce que ça bile yeza vie ya makambo tokuta na kana yango ezali dina incompréhension parce que makambo na lingi tolo bela sikoyo a tout près comme incompréhension ozomona ndenge bande ko musuba sale la kanzambe lolenge pe na benga mina ponami na emuni seli oyo nzamba pesingai peut-être musu ko sepela na yango akofinga musu so sepeli nyonso wana tochi yango na panier ya bunzambe. C'est normal et ce qui fait que parce que ba difficulté wana ko na mpepete e kolekela keke pana batu ndena lobi ke ba difficulté lelo na komi boye oui mutu akomona pasteur wana boye na boye papa soki na bandi ko nibere ba difficulté soki na bona makate na benga makate na nzambe peut-être côté le matin donc ezala ki epi ezali ekozalaka mais ce qui compte nazotala ekulusu regarde ngai fixé vers le consommateur de ma foi vers vision nazana yango pona batu babika. Voilà. Merci prophète Emmanuel. Bon, nga selon ba analyse na lukaka na yeba makambo ya kala na wezo salema lelo mais na ndenge ya kosala remarque tomonaka ba prophète akala bazalaka na bi église te bango bazala kinde côté ate ya kaka ba par-ci par là mais lelo ba prophète nyonso ya lelo tozomona boza na ba église moi différence wana par rapport à quoi? Mais très bien, non bazala ki na ba église yo yebi bango te église la bango ezala ki Israël
Zomona, ba prophète wana église na bango ezalaki Israël. Maintenant lelo, ere Yesu aye ndenzambe sikoyo alungwe na Israël aye na église. C'est ça qui explique lelo mangomba ekomi Israël wana ezalaki lingomba. Osomona, parce qu'à l'époque ezalaki nzambe likolo Israël, mais entre nzambe na Israël il y avait des prophètes, il y avait des juges, il y avait des rois, des sacrificateurs. Et donc, Israël, et zalaki otobengi na français, préfiguration ya lingomba. Donc, ezaki déjà lingomba lolenge na bango. Maintenant, les locaux le prophète dans lingomba te. Oui et non. Il faut que yeba prophète nani à cause de na lingomba te. Et à sengeli cause de la gérer na pasteur. Nde eloko peut-être lenga koloba. Il y a prophète musu azali na mission. Et d'ailleurs, na moment oyo, il faut prophète et bon église bongo teme azame likolo même ya église, c'est-à-dire yende azota lisanzela, il faut à tout prix azala lingomba apesa emoni selon nzambe apesiye lolenga ko kambela batu na tango tozanango eza tango ya ba prophète à tout prix il faut lingomba etonga mana ba prophète. Voilà, merci. Tozokende toujours na ba question na biso. On a tout na question yo boyebi saranga ken piana tuna prophète ba question o tozo pesa balobi boche ba division soki lelo ba couple belé et panzani ba famille eza ko panzana soki lelo ba fazer ba tondi na Kinshasa eza par rapport ya ba prophétie oyo ba prophète bo pesa na ba famille na habité prophète Emmanuel Nzambe alimbisa bango wan ba couple ezoka bona na kindoki na mabe na bango na bundumba n'a rien à faire avec ba pasteur ou ba prophète ba chege mais papa na Bible ba chege bazala mabale panzana donc le problème est après ba prophète te bazangi ya kokende kosala parce que ba mususu bazoka bona na wana basambela kate moi si mususu akimi mobali akomi na mpia prophète asali nini wa mwasi azwili alingi mobali abanda kozu musala ezate azongeli mibali yakala prophète ayeko sala nini papa batika ba prophète kimia batika kimia mbalakama baluka bisika mosusu musala ezali kaka ba prophète kolana kola ba pasteur papa basio yoyo babo bozo lokota nguba wenze oyo batondi milimo mabe batondi bundumba basupporta toti kolobelawa ko supporter passe moi si alingi kaka mbongo mokolo ezate akimi prophète yeko sala nini papa ba prophétie na bino pe balobi ba prophète ebele pe ba yeko bebisa musala oyo tozoye ba ko différencier ba prophète ya solo na ba prophète ya lokuta te. Ba mama ebele to ebelaki ya bazeke lelo bango pe bazobengama ba prophète ndenga nini boko kamba biso to ba prophète ya solo na ba prophète ya lokuta e bandi na biso te depuis zamba kela mokili mabe na malamu ezalaka tokosilisa yango te Yesu akokuta ngo mokola koya musala na biso ezali ya koboma ba faux prophète te musala na biso ezali ya kotalisa bana nzambe bayeba ya solo na ya mabe. Bible lobi bokoyeba bango na bambuma 1.1 trait mabe ifo tambola na malamu soki mabe zate to kosalela nzambe te nzamba za nzambe parce que Satan azali na profiter de koloba awa bande ko bakangaka ye tokangi bisika bikauka nazo tuna yo depuis okangi nani afungulaka Satan nani afungulaka ye. Imaginez ozui muntu tokangi ye to tie na prison ya makalo encore prison sika nyonso aux États-Unis sika nyonso zolanda ngai soit batie na Guantanamo siko mutu bakangaki nani akoya kufungula ye. C'est pour vous dire que ba prophète ya mabe ba pasteur ya mabe tokosilisa ka débat wana te biso yango wana yelite toye na yango mwana nzamba landi asosoli aponi choix Bible ngo moko elobi Deutéronome chapitre 30 verset 14 et 15 que na tei banzela mibale liboso na yo mabena malamu nzambe Deutéronome 30 15 nzela mibale mabena malamu liwana bomo pona somoneka nzambe atie mutu apona atieli mutu liberté oyebi déclaration à droit de l'homme elobi boye les hommes naissent libres et naissent égaux
soki mutu abotami aza libre biso toza ndenge moko. Il en est de même maison atikeli mutu liberté ya kopona oyo alingi. Donc makambo ya bamabe na malamu tokosilisaka yango te mende na lobeli yo zolanda ososola. Et puis bon mame mabe balobelaka wana ba féticheur ba komi ba prophète. C'est normal. O bazaki ba féticheur wana ba bongola motema. Yesu ayelaki bango ba bongoli motema mabe. Ba musicien parce que si tina yo ezana polémique mi na boyi kuna. Mais tozaki frère Carlito Bimi Yombal Jolie dette DS na choqué ça. J'ai vu oyo Jolie dette ba DS même sika kolandanga lelo vandi ko sele lanzam. Siko komanganga soki abongoli motema musicien comme problème. Siko Yesu ayela kibana ayela kibanganga ayela kibandumba ayela kibatumabe ba bongola mitema 1 point entre. Merci beaucoup prophète Emmanuel. Nabike ba ndeko bolanda biso vraiment ebele. Na clôture à 50 jours, il y a jeûne et prière au salaki. Bon, na salaki remarque na moni ba chef coutumier belé. Ba ya ki na habité rôle ya ba chef coutumier wana ezalaki nini? Très bien. Nalanda ki mission na yo nazaki connecté. Otunaki mutuna moko na mutu moko boleka ki na église olobi ndenge nini pasteur bozo adorer yendenge wana te. Et puis na ngina répondre yo monaka ba chef coutumier et bongo ba ministre monaki bango te. Pone monaka ba chef coutumier. Wana tozokende maleme. Voilà. Yo monaka ba chef coutumier. Ba papa na ba mamuso monaki bango te ndeko journaliste. Bazalaki. Maintenant nazongeli ba chef coutumier. Chef coutumier za musala. Mutu abotami chef coutumier azate. Akomi chef coutumier peut-être tata na ya banda ko kamba kufa ba introniser ye. Et ça ndenge mona aza ministre mutu abotami ministre azalité chef coutumier azamutu lokola yo lokola nga na pasteur na botami pasteur était yepe abotami chef coutumier ta comme chef coutumier na comme pasteur et donc ndenge ba ministre bazalaki wana ezali pouvoir moderne ezali aki na démocratie tandis que ba chef coutumier ezali pouvoir coutumier pouvoir traditionnel mon Dieu ma foi to koselango problème te fo ba bongola mitema bazabatu ame ya ministre ya président de la République ya roi na ya chef coutumier ezalakate devant Zambe nyon sezaba ame mokolo wana ba yaki pe ko sambela ndenge ba ministre ba yaki ndenge yo yaki oyebi ata yo na landi ba réaction na site na yo kene bandi ndenge nini biso bato ba polémique oza célèbre mikolo o kandi ko luka pa passer ndenge munza mabe na lingi boyeba ke désormais vraiment na zubino rendez-vous okomona ba miracle ya ndenge na ndenge il faut yamba pe biso nyo sezo sala bien mais pourvu que to ba polémique bon soki pasteur bo akoti na polémique bon toko sala yango mais tolingi ko fité yango. Voilà, merci beaucoup. Nabike bolanda biso vraiment ebele. To mona ki kaka na clôture ya 50 jours ya jeûne et prière. Ba mama nyonso bazoluka basimba elamba pasteur. Elamba pasteur ejuaka nini et pas mondimi. Nalanda ki yo question wana. Bon, na ko répondre yango te. Yo mokolo moko luka mama wana pona nini unaza mal placé parce que muto alata ke zangai muto ya simbi problème ezali alati te ya kotuna tuna oyo asimbi omoni Yesu azalaki na elamba mwasi moko abanda kotanga makila ozolanda ayoki Yesu aye ayasimbe elamba ya Yesu. Est-ce que problème il fallait Yesu ezali oyo atushaki makila esilaki tuna ba batushaki ngai nini balanda ke pana ngai ngai na ko répondre yangote. Voilà, merci. Tozokende na biso molo kaka nasuka alors to retourna pe prophète amera ko expliquer biso lelo tozomona ba prophète bakomi ebele na Kinshasa. Est-ce que bo salaka pe association ya ba prophète peut-être kokutana po toyoki bino na bino ba prophète bino na bino ba sali nzambe polémique eza pena makasi entre bino ba pasteur na ba prophète. Na uchikolo batoko silisaka polémique te kuna na lola satana babengana ki polémique bandi lola
Voilà. Yesu akokuta yango pona nini babenganaki Satan. Teke polémique bandi kuna. Dis-moi eloko bandi lo la biso to banda ko sirisi yango awa. Ça c'est et puis association ya prophète. Oui et non, et ko salama to sa bande ko problème ezalité. Puis omoni prochainement tokoloba masolo. Voilà. Sincèrement. Na lelo non, lelo na évité biloko mususu hein. Na mi présenter lokola vraiment agnon hein, comme une brebis et ilinge za la bon. Omoni ba polémique nyonso wana, c'est parce que na bilanga to komi na matiti mabe to komi na ba vrai na ba faux. Puis na utukoloba que c'est normal bazala, bana nzambe nde ba sosola, c'est qui est normal et sika ya mabe na malamu ekutani polémique kozala haine kozala. Soki bango nyonso baza malamu bakotani to kozana moins de problèmes de cocan. Merci prophète Emmanuel. Kala ba église ezalaki mingi te, bandeko bazalaki ko vivre bien kaka na mboka oyo. Ba groupe de réveil ebotami ebele. Tomoni ba pasi nde bakisami na ndenge ya mukete. Olobi mabe kala nzale bandile lote papa biloko dino zoloba. Biloko dino zoleki. Oyebi oza suivi oza mikolo yo oza star ya masekite. Liloba nyonso zoloba eza suivi. Ngai pe oyo yambinga nazo coordonner mokili na tango. Liloba o nazoloba ifo elandar papa pasi ebandi na ba prophète était boni bomone na ba prophète. Nzala na Bible ezalaki. Nzala wana ezalaki na Bible ba prophète bazalaki. Papa biloko nini c'est-à-dire ba prophète ou ba pasteur ba na problème té. Ba problème ebandi kuna na lola ba bengani satana. Ebandi kuna lo kende tuna nzambe bo welela kini na Satan. Avant yo ya ko tuna ba prophète. Botika ba prophète kimia ba pasteur kimia. Botika bango kimia nzala ebandi le lote. Mabala kokata le bandi na ba prophète te. Mabala zokata na ba simoko ya bandumba bando kibozo bal. Voilà. Eza ni na ba prophète nzambe na ngai. Botika bango kimia. Donc kolobake ba prophète ba memi nzala ebi nani ayebisho ke musala ya prophète eza kopesa misala. Muta kopesa misala omoni site na eza suivi. Nazo éviter ba polémique. Ezali l'état. Mona éviter ko citer mutu. Eza l'état. Lingomba eza wana te pona kopesa bilamba. Lingomba eza wana pona bomo ya seko na seko. Bloquer loko wa. Na ba chaîne nyonso na zolo bango wana tozali wana te pona kopesa mabala, kopesa bilamba, kopesa poto, biloko wana bato mokili bazwaka yango lingomba soki ngai pasteur Emmanuel Toti nazali pona name mabatu na bomo ya seko na seko. Et puis name mabatu na elikia ke mokolo moko bakokufa bakosekwa esukeli wana ngai musala na ngai za kopesa batu bilamba te. Ezali akopesa batu mabala te. Même si biloko wana ba miracle ezosama ndenge kolekisa ba témoignage wana. Ezali ya ndenge na ndenge. Ya mitindo na mitindo. Mais ce n'est pas ça qui m'intéresse. Biloko wana eza ba bonus. Nzamba so pesa me musala ya lingomba ezali batu bakota lola. Soki mutu azoyela lingomba akende lola akosana problème mukende kokende mais soki azoyela akende poto ebongo mupagano akende ka poto sa sambela nzambe na ngai ebongo baluba awa bana mbongo na bandande papa bazana babiloko eske bazwa kibiloko bana ba gêner nde petitesse ya église wana toyela ka église te biloko mokili Yesu alobi boye bolukanano bokonzi ya lola Thomas Paul alobi soki si c'est dans cette vie seulement que nous espérons, nous sommes les plus malheureux de tous les hommes. Ce qui est le cas de moyo tozo likia, tozo batuyamawa, c'est que si ma yabo moyo yo mituka mabala bilamba tout. Et ko tikala donc ngai personnellement na yekote biloko mokilité, na yekote alola même si biloko mokilinzamba kopesa ngo batu eza masumute donc elingomba eliwana mabala te bilamba te lola te mituka te des pasteurs ce qui abandi kote biloko wana limbisanga musenje hein azampe ina mutu esala kabiente musala passer comme batunalo. Voilà ote akapona mitukate biloko mokilité ba prophétie nyonso etonda na Congo oyo ba prophète nyonso balobaka kanzamba lakisi ngai voyage moko ya monene ozokende États-Unis nzamba lakisi ngai libala voyage mbanda ke ezalaka te nzamba lakisi ngo kosala bilanga na kinkole ezalaka te wana nyonso tokoloba. Merci beaucoup.
mais soki nzambe amoni déjà que mbandaka na kinkole bato babiki atindi passer na États-Unis masumu eza wapi na répondre yo. Donc c'est pour vous dire que na batindi mbandaka na kinkole na États-Unis eza ba ame parce que kuna na kinkole ba passer bazali non prophétie ya mbandaka ebimaka te na naoka te ke nzambe alakisi ngai faut kende mbandaka kofanda yo oyoka yango te ba prophétie ya mbandaka ezali ba prophétie ya kinkole ezali yo nde oyoki yango te oyebi na munoko na nga balobaka omoni esika moi ezali nde esika ozomonena moi oyebi eroyi toza presque à peu près ba 17h moins États-Unis toza ere moko te Brésil toza ere moko te bisika musu bato bazokende kolala ere oyo yonga nazosala yo émission donc c'est-à-dire yo soki omona oyo bazotinda nano na mbandaka te na biso bata ebongo ba missionnaire balungwa poto batata no village non papa wana ezaka bazoluka ebi tala omoni na yibi kuna question na yo ndeko ken bolingi ba pasteur bazala ba pauvre bazala bien te non makamwana eleki la boy kokota yango te na biso ke ba passer États-Unis bazena ba kinkole pe bazali mais non nano kutana na ba kinkole te okutana na ba États-Unis. Voilà, merci. To komi vraiment na suka na si to kozwa prophète Emmanuel tamingite to ko pesende merci parce que ezata na ye il faut atea ezata na ye il faut ça la ba activité mususu ma accorda ki biso quelques minutes question na ngape ya suka na profiter kaka na quelques minutes ko pesa ki ngai lelo soki prophétie yelio ya munene pona mboka okobanga te erozo raisonner basimo kimbangu bakendaka kaka pona makambo oyo ba prophète belé a minene bakendaka kaka pona makambo oyo ekobangisa yo te peut-être bakenda na makambo te kimbangu akenda pona wana te à ma connaissance na ebi vrai prophète akenda te bo soki na prophétie ya mboka qu'est-ce que ça fait na kufanake mikolo nyonso bato bakufaka pona prophétie problème eza kuna te bakufaka na malaria bakufaka na sida bakufaka na accident na nzala et donc ngai naza vraiment na prophétie ya mboka tokolobela yango mais talakaka tokolobela yango mikolo ezoya site na yo ndenge ezali très populaire nazo landa eloko nyonso nazo nalingi bato bazala kima toko naza vraiment na prophétie mboka loin de moi d'être prétentieux ni orgueilleux na yebi kuna mboka ezokende pas même mboka de mokili donc humanité quoi tolwana no mboka oyo donc vraiment humanité mikolo ezoya peut-être prochainement Dieu voulant je pense qu'il voudra toko lobelango. Voilà, merci bandeko nyonso bolande biso to senga prophète Emmanuel tozo senga yo en direct soki boko bando pesa biso ba sport ya makambo nyonso zo sala na église po batu ba koma juger biso ba ken to lingaka nzambe te bongo na église na yeko sala nini vraiment très bien talaka prophète Emmanuel prophète azo kamba milimo ya batu ebele na mboko oyo soki to lingaka nzambe te na koya awa te na kobanga na kokweya évidemment omoni premier élément elekaki voilà naboyi na pambola mutuane eko créer polémique oyebi mikolo mutozana ye akomi star planétaire émission elekaki bango ne batindi oya kutana nanga c'est simple bakolanda ba témoignage ya mitindo na mitindo naza na Kinshasa à tout à l'heure tout ça la cassette ya anglais na ya français pour na atteindre comme Zamba Sungi aux tellement planétaire na atteindre batubisi kanyonso donc oyo to un peu limité na bandeko ba congolais baza partout mais du col mususu je pense que cassette ya anglais na français ozozwa déjà alors na bengi bo bazali awa ba meka kolanda ngai to za na limité na avenue de la Révolution, quartier résidentiel, numéro 817. Bayawana, chaque mardi, mercredi, jeudi, vendredi, na dimanche, tozawana, tozo yamba, ceux qui basent na difficulté, baye tokutani, mais na pesimbo te balandi ya siti na yo, ya te fimbo na fimbo, na pesi mutu na yo mbote na cité ete sinon,
na komema mokulu ya bamusicien nyonso bakotumbanga pamba na pamboli bango nyonso parceke bamanda koloba kemsi yo okoke mokomi makambo ya nzambe ndenge nini tolingaka kaka ndenge tofinganaka nono batika yo mpe toya na makambo ya nzambe nakoti obi nasinye makambo elekeli bato ebandi ndenge nini oyo makambo bafinganaka bamusicien paster aya wana epi basepelaki batindaki yo donc na pamboli bango nasilisi boye ozala musicien politicien ndenge bofinganaka wana boyebake mokolo moko nyonso ekoleka nyonso eza na suka nzambe kaka kotikala donc oza posa mpe na nzambe tala ntina toye liboso na bino na limemia nakomikitisa nyonso eke boluka biso tokota contact bokosungama mingi nzambe apambola fimbo na fimbo apambola balandi na yo parce que salamaki dernièrement na landi ba vie c'est formidable et donc toye ndenge wana ndenge basengaki bazala kimia prochainement na zoela bango biloko moko ya mutuya na ya monene koleka nzambe apambola. Merci prophète Emmanuel. Tokosenga pe nzambe apambola église oyo namoni vraiment na côté ba église na RDC église vraiment eza na image na côté na Boulenet na côté Lola déjà avant. Donc merci prophète, en tout cas merci beaucoup. Sinde biloko wana me makaba problème non tozana mokili Lola eleki oyo parce que na mona Lola awa nya rien Lola eza so monde koken awa nya rien. Merci prophète, merci Landry Nzenza, merci Crisco Louvadi, merci Maître Balex. Bandeko soye balingi bazwa bino contact ou site nini. Merci na bandina ba numéro peut-être 089 85 089 na bandeli Malembe 85 27 79 6 inasuka 089 85 27 79 6 inasuka soki babengi wana bakutani na ngai et puis ba adresse électronique okotie yango ere bazolanda na site wana ba fichier bakotana biso en contact. Merci prophète soki wana balinga mika sankolo mbot na bino so comme na frère Moïse na chambre de ministère des affranchis na 6e année par prophète Emmanuel Dodi mingi na awa pona komana point commission awa na ninari la tono ko liboso nani témoignage na liboso boyebi o ezaki na nouvelle ligne na mois de janvier ndenge nazoki mosala na société moko songolo pakala pona kotanga communauté mais malgré nazoki mosala naza beglise pona tamboli te na passe na mosala na tambola beglise moi mingi tambola na bima bayelinga très bien au ni za bisi batebe au frère na biso frère Moïse tant na tambola na église mo na ma campagne et puis na eu occasion de comme na ministère des affranchis ben invitant pas moi na ngai malgré qui passe pour na ya mais nzambe selenga grâce na yaki na vivre beaucoup nzambe na ju musala on a lukaba na ba façon nyonso malgré na soki musala mais ngamo na mutema na na zaki na convaincre na waki miroya et puis nous il a la vie et kata musala na sana ba songe mo lutaga iza misaki ya liboso na mona mai donc balinga mika sangolo soki tozala affaire ya mbongo na baninga to na entreprise ni bazongana to na komo kanisa rabaje soki na loti ndoto ya mai yebaki lobi na moto mikolo ya ekosimba soit basoki na mbongo soit baninga kina mbongo soit kopena kosimba c'est que musala na roya ono yozongana na tuzu batu susu deuxième songe eza songe ya mwasi o baba mwasi ya butu ya ara tuzu visiter ngai mais elongi mwasi na mitozo momente a se déguisaka ataka bulungi ya bato na yebi azanga sikosa lati elongi ya muto na yebi yeba sala na tomo ifuna inaye na ina bato mingi na famille na baninga à cause ya mwasi wana deuxièmement ya misa tuzambwa na l'autre toujours moi azo landa ngai tout se faire violence na moi il faut na kima bando to notre misa to wana et pour matanga vinda ma mobimba na yebisa ni mama na ngai o tozaka naye mama na ko botinga jamais na lobelo bona ni baninga na ngai
ni au banane ni jamais n'existe baninga et ça c'est dans la relation na moi si to linga na moi si tout va très bien mais ce qui n'a lali la loti moi si aye to la loti mbwa aye to loti mai mikolo wenga na musifuto kabwa ata selenga mabete na bayoka moto kabwa vi na sala susu passe na motema ngamo na comprendre raté ezaki songe wana le songe wana esalinga enyokoli vi na nga etomate ngai makasi na bamba zonga banga awa et puis nazwi mosala et ainsi de suite namona songe wana te naye comprendre que les prophètes travaillaient en coulisses asakubuna bitumba en coulisses onga nayebaka nango te donc depuis tokoleta akoma bitumba naekoma neti ya ye nayebaka pe te namonaka pe te so songe wana mais na banga mokolo komona songe wana mikolo na papa limbisa ngai ezalaki boye ezalaki boye et après ezalaki nini tozali fete ya miséricorde ezalaki un certain vendredi mokolo ya clôture ya miséricorde po tofete Pâques ezalaki vendredi ezalaki vraiment passer na onction makasi mokolo yango akomi koleka na couloir abikela moto asimba ngai te mais nazokota na bakouloir mosala esala na fiaba papa eyaki mbango aleki ape pembeni azalaki aleki na sati cher de poli mati ngai et puis desilaki bandeko soki eza na bato oyo nzambe aponi to apona nayebi te nazokoinvente te nazoba mutu oyo nzambe akutaki eza pasteur prophète Madoki et puis nalani naloti wana sikoyo priere esili vendredi samedi dimanche nakote ya mosala bimi lundi nakio nalali ba 10 heures naloti nazalaki plein à fond na bato tozosola na bato nalataki veste très propre namoni bana moko mbwa aye moni babwa bazala koya neti jaune boye jaune mbwa aye basimbi ye moto mo asimbi na loboko azoya na ye ayebisinga yo Moïse abeli ngai siko natali boye bato bazali na nsima na ngai osona bango bakomi kokima siko bongo zonga nsima tema mbwa nalaki matala bona mbwa munene ayebi na kanda abi Moïse okausi mai na biso obomi mwasi oyo ya biso lelo siko ngai na yo tosila songe wana ezalaka mingi sa loti songe ya mbwa azalaka distance na ngai nazoka te okimi ezali na mokili motu mo akanyelaka yo soki omona distance okimi ozwi mwa ali okimi mais cette fois elenga 0 mètre na temps okimi ezali soki takima te ezalika no acheve nga tosilana si bituma namoni le prophète Emmanuel Dodi papa ya biso abimi na ndako moko mpe place ozalaki wana ndako nandimi te ke ndako kozala place ezalaki place mo plat nandimi mpe ezali place mo vide namona bimi na ndako moko boye abandi kobeta siko siffle wana naona siffle abongo te siffle kobeta siffle matoko neti siko mbwa akomi siko neti kipelekeza akomi kotune akomi kotala ti aye na mokolo ya papa afukami papa nyati abengai Moïse yaka tukotela ndako osali libanda papa naseso na bato obongo tozonga bandeko na ngai na bandaki mosala départ oyo na souhaité osongolo para oyo nakoloba kombo te mais nazopesanga mbongo par semaine babi poste naza nango wana ifali nasili content ba mais tozala numéro 1 moko ya entreprise DG mbala moko accordé ya faveur na nazo engagement carte d'engagement mais bazopesanga mbongo ya ba semaine après 2 jours naona kila mosala tizakila abenga na mosala bi contrat na yango ya 2 ans renouvelable yango osigné pour ma domicile donc bandeko kasi nakolo namoni comprendre que façon alvi nango kende na ndenge ezalaki kobanga ezali suki te donc nayebi ke nzambe akosasu ya minene nazwi délivrance oyo nalukaki oyo napesela bambongo oyo nakata bapongi na baeglise mosusu oyo nayebi te nzambe nakenda hôpital nayebaki mambo ya sida te nakenda po basala na opération ezalaki nango déjà makambo déjà ezalaki pa papa apesi ordre basala opération alors médecin ayebisinga avant basala opération il faut basala baexamen nyonso babandi kosala baexamen basali baexamen nyonso baglycémie banini nyonso eza normal ekoma na VH médecin ayebisinga moko tozosala ngabi oui médecin eza na examen moko te na bangaka lokola sida abi obanga répondre nini nga na bi bon eza mpona etamboli te mais na bangaka ngo kaka osala basali namoni laboranti ayebisinga boye ma sœur soki loleki ozoseka wana
nayebisi ye naza mwana nzambe kaka awa nakofukama nakokumisa nzambe. Alors nzoka nde ezalaki ya solo asali résultat ebimi positif. Bandeko nafukami nazongi mbangu na piété, nazongi mbangu na piété, nalobi nzambe eza mateya moko te epesanga makasi lokola piété. Nafukami nabandi kokumisa nzambe. Alobi na mabomba koyebisa mutu te, nakoyebisa paster na ngai abi merci nabengi papa. Bandeko mpona simba motema papa nabengi papa. Papa musapino moko esoki. Papa alobi na nga mama nini wana elingi eloba nini nga nabi papa balobi naza na sida. Papa alobi na nga me yo olelaka soki probleme eza makasi olelaka ozolela te mpona nini. Papa alobi oke kolela te nakopanso mai na miso zala na kinya. Bandeko kaka liloba na papa alobaki n'hôpital basali opération malgré liwa etelemaki me liwa epakatanaki mbambe ye alobi na nga me nazomona ata symptôme moko te ata symptôme moko te sida ngo ya ndenge nini te me napesa bakisi ya sida nabengi papa. Papa adi oke mela me koma docteur bakisi yango ezalaka ndeko na butu wana naloti papa ebisinga zofran kende kotia okoyeba nzembo esengo namoni papa azoya nayoki alobi abi likambo na yo ekute na cortège ya Kriste. Nazongi na ndako nalali namoni papa yo oyebisa ngai nazwi kopo na kisi mpona mela abwaki na kisi na mai abi yo sobikaki bandakala eza bakisi na yo te. Nalamki na ntongo nga abi yo modie merci nazwi makasi nga bidule akota etalinga te nakotosa docteur te namati moto nakesala examen hôpital ya liboso résultat ebimi négatif. Nadia ya mibale namonaka docteur asali mama félicitation mibatela oza na sida te. Nazongi na ndako nayebisi nzambe mabele onde nali yango ndenge kaka mosali anyakinga nazwi na ye maladi ope ezotikala na mabele oyo. Ça c'est compliqué. Natikali lokola motu anesthésiste aliaki mabele yo lelo olia kaka elamba. nayaki liboso nazalaki ngai moko première semaine nalandi matin namoni ke ezalaki bien nasali effort namemi papa po papa mema aza difficile makambo ya baeglise nasika loba nanga olingi kotambola lokaka nini. Première fois ya papa ayambi biso na bureau nayebise papa soki natambolaka mingi naza na susi papa aza na mosala te asalaka te aza chauffeur me soki azwi mosala ntango mosu omona bakofuta ye te mbongo komonana te. Donc eza vraiment susi na ngai ya makasi bana bakoli papa mosala eza te. Papa alekisi biso kaka te lokola eza periode ya moisson kotikala papa akozwa mosala. Tolanda mpe mate ya moisson esili ngai moko mpe nazalaki na problème ya sucre vraiment nasepelaki na boyambi ere nayaki mebandeleka pendant les moissons bakutanaki na pendant les naolala nazalaki kanga moko nayebaki te na kosala nakutanaki na ser aline akusanaki pembeni na napi mama namoni oza moto asika oye problème nini tala sucre ezotumisanga en tout cas signateur lobi tokosala examen ya sucre te quelque part avant ke mosala nasepeli sur naa na mbongo te naye juste kaka na transport nasepelaki mingi d'infort na mbongo na ye moko ameminga ntina hôpital moko boye tosala examen ya sucre azwi to wana bite na kokota nango na bingo ba papa comme ça on continue kosambela. Mais ce qui était étonnant pendant la période de moisson ere tozofungola baje nga na problème yaki oblige ngamela bajus basucre donc nazokanga gene baserkoya na moïse ati mais nazokoka orespecte nga oui nazokanga bagene nanga jusqu'à ntina ntango nazokoka ezokomplike nga te nzambe asenga ngolu pour le moment sucre yango eza ya kokika naza so na problème ya sucre te oyo ezalaki ma ya miso nanga kokanga makasi pendant la fête de acclamation. Omoni aza asika yebi bafete te
Aïe, le moisson, après moisson, c'est déjà acclamation. Pendant la fête, la prière, on a aussi ici à mot. Na fandi ka na musala na pesa ba kombo ko place na sala kana na teka ba fine so na mona ba batu baza ba mikuka metan na pesa ka ba makamko na papa esimba ka te na pesa demande pas moko ça fait longtemps na bosa na ngai na mona ka be na mama Samueli numéro ya papa ezani na téléphone pesa ngalo bia ya to kuta donc c'est que pendant prière wana ba eko venga papa na société moko na transport papa da chauffeur abandonné le stage naye yango nde kwa ata naye komi perturbe nde sikoyo nzambe asali biso ngolo aza na transco yango naye kokumisa ngolo na msala bazosala stage dans 2 mois boye bakoengage bango po stage comme presque na fin yo to ya tigre sikoyo ozomela biloko banda komela te to ozo etikali na mela na ya ba nyonso ba sucre so ba sucre la mela tina je sucre donc ça m'a sauté ba vertige ni ba ne ko mona non ata omeli koka to pesi koka ko ya te na mela na na ko ba nyonso so to la ya ko la ba ya ka na so na mela ba ji non ba sina ma ki ça m'a sauté to beteli kolo ma papa ya ko Amigo Shalom. Nada minga urubate, obi analika mama ngai awa. Ndeka bila da difficile. Nesi mama ngai ochambo sina hivi mingi. Kwa sasa nimete afika kilo mama suki awa. Sasa chambo na kwa suki. Na suki awa sike sindite. Na kotega fina ngai isamepe aye kusumandika mama ni. Ndio na baba sana. Cosa difficile e para ngambe akore be mwabe otamusinga to koma ya to tamuse pale ko tamuse ye vraiment vina ye ya ko sukela zambe apamboni na ko mema mamu na ko tambo la susute ndo simba mai ti na ipe Otambo la novo, otambo la terra, o céu não o céu não fuma dele. Até só ele ali, por lá um cá, o acima uma por lá. Ele vai na continua uma casi. Aqui sim que ela aqui do quando a coche água. Se toca uma imagem, ngara otambo. Como aqui eu vou não aí o chica. Mamu na utambo. Asana sto simbo mamite ko simbo mate mamu na utambo. Mamu na kile petit boulevard, le transport to kiti buna to kenda kia to kenda ku to ko taki o mati to kiti to sali boye. Elle qui très bien. Si belle zone qui boye le mo sala na capacité. Amen. Yo na ko remercier nzambe abo ni makasi. Il y a qui dit que ça qui en a deux et deux mots. Il y en a qui c'est Zambie. no ya zambe ezala nayo oyo zambe abikisio na liguru ya liwa na temps oyo nazalaki vraiment na baproblème très sérieuse nazalaki kobungisa mwana nazalaki kuna nano na ye susu awa te nazwi bandoto oyo ebongaki ke natelema na ya lisusu na ye tokoti retraite na papa na bana nanga nyonso tovandi awa na Daniel tosilisi Daniel mbala moko nouvelle elingabi te tokozala kaka mpe awa miséricorde mpe yaka te eye koya siko problème moko azalaki te azalaki na village tosali inane mama ye koya banda mama wana anyataka lupango nakoma mal à l'aise yaloba kaka papa bien ngai mabe mwana na ngai ya liboso mpe mabe biso mibale tozalaka na ye kaka bien te nayebaka te eloko nini eya moko aye kotia kiti na porte aswanisa eya moko mwana na ye azwi ye azongisi ye na ntan oyo ezali ke nabongamaka na ngai nazwi eglise nabongisi suki na ngai mikolo mosu asali kolobisa ngai ya lokuta eo basali ye suki bien baplante ye kitoko na ntango wana bando kosala maloba wana nde na butu
na molili na distraction kaya koloba ke bolembu ya kozama série ya prière na bolembu wana ye pe aye kozwa jeko atenga na mutu na bandi kosouffrir nango na yebaka te mutu nanga eza nini tan nyonso oyo nakoki kokamisa suki soki nakamisi suki en tout cas vraiment mbongo eke perte nakosala yango 2 jours 3 jours nakomi kosentir mal à l'aise na bina kokoka te papa bandi kosilika obebisi mbongo mpona nini omona mwa discussion na koswana mpe eye nazokoka suki kometenir bote na ngai ya koloba te nabongisa suki bien natiata mwa plante to nabenda soki nabendi suki nakokoma na arete nakokwanza ekopanzana na bandi kolandela na bibo eza infection ya motu nakei koserantene bapesinga baproduit na bandi kosokola suki na produit kaka na sokoli na butu naza kaka wana kokwanza soki na yeli église moshwar moye wana na motu eza te nakenda kose soulager boye te batour na bandai kosala nakendaka na longoli nani moshwar na bandi kokwanza na silisi na pemi nsima nango nazongisi naye kovanda ntango ekotomboka lisusu nakoka kovanda te bato bakasakete nasala basibi nana basibi te mais nazobondela navandi nakomi na baproduit mosusu ya kopakola nasombi epiderme natiki yango eza na sakoshi na wana nalakisaki yango paster jamene nalobi mwana banda kofolanga suki otanga epiderme peut-être infection yango ekokufa mpo nazokoka te na bapote bandeki kosala na mutu komona bagazi na mutu donc tozofiko mpe na papa neti azoyoka kaka bien te dozokola peut-être koyosolola mene sika mutu nanga eza na biloko moko ezosala kaka mabe andeka nazali awa nazolanda nanga bapriere nyonso naye kobendana na koyoka fermissement ya papa Jamili alobeli na base ya prière na force ndenge nini moto atelemaka akoki kokwea te ata likambo eye nazwi bapart ebele nalobi te ndenge baproblème bale kosalanga mobali nanga mpe tokomaki naye kobendana na kobendana na explike ye ndenge tozali na limite oyo na mobali nanga mako ozomona biso toza awa place moko me eta na biso eza boye papa pusani na kosunga ngai ya solo navandi nabandi kobondela nalekisaka ili minute te na butu wana soki nasufi kaka nalamuki nabi bato nyonso balala menga ata nanga nyonso ekosilela boye avant kutu nalala nalobi nase rapele nakosanaki nayebisi papa Jamili mpe mkwana nalanda témoignage moko boye mwana moko boye na mutombo babebisa ye sukisuki baye koluka kwili ya mutombo mwana nalobi keno ntango mpasi eleki bayeba mutombo bazwi kwili babandi kopakola ye na mutu kwili wana ebebisi soki biloko batiaka ye na mutu ebandi kokata suki nga nalibandi kaka lera fongolinga kaka molimo bandi komemanga ngabi me naza na kwili nazotaba produit ya bitata ndenge nini lelo avant nalala kisi oyo nakotia mpo nalalelesa kwili na milobi wili ya apotre na wili ya prophète ya apotre kuna esali ya prophète naza nango na kongoli wili na pakoli ebele na mututi na cuir chevelu na ngai nazwi kitambala na kangi ale nakoti mpe na limasa prière telimaki na priaki mingi 4 heures naye kolala nalali nde na mikuti na lupango oyo tozalaki mposi tobimisi biloko wana mpe naza na bati ya Daniel na mikuti prière ezalaka bobima place batiaki bino place otikala place oza kondane na mikuti na kati ya ndako wana mama lupango wana abendi porte nga natikali na kati nga nalobi nga motusi nadimi lupango oyo natikala na ndako oyo ndenge nini na bandi kobelela na miséricorde ozofuka baporte nga siko na ndako oyo nabimaki natikali na ndako oyo mpo na nini namoni porte efungwami yango moko ale nabimi nde sikoyo nakobanda kokwanza mutu ndenge nasalaka na bumutu nasimbi mutu nabandi kokwanza krikrikrikrikrikale nakwanzaka wana namoni kala muselekete wana bimi na mutu nanga mpe na lipeka nazala eloko kokatela ye te nagumbi baci bana moko nakati ye na libumu nazala baki ndenge ekatali polere na bendi yango wana na ndoto na bumutu boye siko baci wana okati yango na kati ale na kateli yango jeko wana tokoki lipumu namoni akwafi papi ya mati mire nga nalobi mosala na yo esuki lelo apre mama lupango abimeli ngai aye abandi kobumbisa ngai wana ti nzambe apesengaka makasi na poesi ekotatera te nga mpe nasutanaki kote ya porte me nalobi kake isifi kaka nalongi anayekolamuka boye nayoki nzoka nde mutu oyo etungisaka ngai ezalaki eloko na mutu na ngai
nasepeli nango donc nazokende na 2 ans nabongisaka suki te ndenge mwasi azala esili papa nakangisi suki makambo na yo papa donc oseriye tokobika zamba azala